Salut, salut mes champions d'amour, salut, salut, j'espère que vous allez bien. Bienvenue encore sur ma chaîne YouTube. Je m'appelle Enzila, bienvenue sur ma chaîne YouTube mes champions. Si vous êtes de retour sur notre chaîne, merci pour être là, merci pour vos soutiens. Si vous êtes de nouveau sur ma chaîne, bienvenue sur notre grande famille de championnes. Merci. Aujourd'hui, mes champions, nous allons apprendre comment réaliser sept patrons de manches. Très simple là, c'est ça que nous allons apprendre aujourd'hui. Si c'est quelque chose que vous aimerez apprendre à réaliser, restez tune jusqu'à la fin. Surtout, n'oubliez pas de vous abonner, liker, commenter, partager, pourquoi pas. Ça nous fera du bien. Sans plus tarder, mes champions, let's go! APMusicZone.com. Pour tout ça, la patronne a besoin de mesure où il y a le beau qu'on a besoin. Tout ça, premièrement, la pose ya moulaya le beau qu'on a mesuré banda awa na lipeka. Ti esika olingi loboko na yo esukela. Yango toko mesure. Après, okozwa susu tout entour ya loboko. Otie boye, okoti si na se, o mesure awa. Combien kopesa yo, wapi toza nango bose. Après, toza susu na bezo ya awa. Ya capline na biso. Ya awa, toza na bezo nango. Toza pe na bezo ya mesure ya awa na loboko awa donc yango tozo salela ndenge tozalaki koloba soki eza ke oza kopoze tise oza sala loboko no mbala moko na tisi munene oyo kozwa ya lo randa loboko no awa obakisi 5 cm ou bien 2 inch obakisi po e permettre yo ogumba elamba na yo. A partir après to kozwa moulayi ya manche na biso to kosalela. To bandi na ligne de départ na biso to kotcha 21. 21 inch. To kotrase. Bokoko sa la plus, kompe bokoko sa la moins. Ezo dépendre na bino moko. A partir awa tokozwa susu totie na ligne de départ na biso to mesure 13 inch toko chaboye. Après toko chango na ba couleur pour to mona bien boye. Après à partir de la ligne nabiso oyo ya départ toko kita na biceps nabiso kita na loboko yango to tchakango po esala ke tango toko kita soki to tchango eko aider biso pona kotombola loboko po soki o tchango bien te tango kotongelamba na yo omona ke ozana difficulté ya kotombola loboko na biso do yango to tchakango po e permettre biso to tombola loboko bien. Alors, tu ressens ni calcul le système autre que ça là. Aujourd'hui, poitrine na yo contour poitrine. Aujourd'hui contour poitrine au divisant par 12 au bokozwa. Bobaki si 0.5 inch. 0.5 inch c'est le cola 1 cm et demi. Donc na au bokozwa aujourd'hui contour poitrine na bino, bo divisant par 12. Contour poitrine divisé par 12. Après, vous avez ici 1 cm et demi. Vous avez besoin de tokocha awa biso toko kita et pesi biso lokola 4 inch. 4 inch eza lokola 10 cm. Biso toko sale la, neti 10 cm. Tokocha ango awa. Après, tokocha na oyo. Tocheboye. Siko a partir ya awa. A partir ya li nabiso otozui. A partir ya awa.
Toko kende boye na 4 centimètres na 10 centimètres. Doto kiti na 10. Toto kende pe boye na 10. Toche awa. 10 na biso awa. Pe si biso awa. Siko ya pakcha lin na biso. Toko mata likolo. Atolandi kaka oyo boye awa. Biobo zwi boye. O divize ango par de. Donc, on divise par deux et puis si biso awa. Na bandi to sosoli, to kiti boye na 10 cm. Bana li na biso a départ. To kiti na 10 cm. A partir de 10 cm, a partir de la ligne oyo awa, to zwipe boye 10 cm. Après 10 cm, on eza lokola awa nyo sotou. Après, a partir de ato mati, na 5 ou bien to sali awa likolo ti awa to divize par 2 oye ko pesa o divize ango par 2 yango biso to tie awa na bandi to sosoli siko ya parti ya awa to kozwa mesure na biso oya biset awa ya cap o bozwa ki awa mesure o to zwi awa. Yango toko mezi, toko divize ansko par de. So ki toko divize par de, yango toko tia awa. Oya biso, epesi 8 nandambu. Awa. 8 nandambu eza loko la 21 cm demi. Epesi biso awa. Yango toko tia awa. Siko yo awa. Ne siko yo. Nesika li kos oyo. Na elbow. Nde to benga na angle. O mezire oyo boko zwa. Yango to zanon bo senga. Oya biso to zo sale la. Eza na 13 inch. 13 inch eza loko la 33 cm. To divize ango par de. O moni. Oyo to zwi. Yango to che awa. Che awa pe si 6 nandambu. Awa. Na awa. Na bandi tozo soso la. Si. To mezire. Place oyo lingi. Place o mono za lez. To che loko la nef. Nef e zane ti 23 cm divize par de. To divize an o boy. O to kozwa. Yango toko tia awa. Yango toko tia awa. To bosa na te to bakisi ba mezire te kutira. Nde to tonge la, to bakisi. Ba sim allowance. To bakisi sim allowance awa, to bakisi, to bakisi. Siko toko sangisa nan oyu. Siko ndenge to tia ki awa, toko zwa siko yo metre na biso, toko tia boye. To landa biso pe anabo kebi koto yo, nde tozo tia. To bandi na lin oyo, abye, sika lin na biso ya depar. To bandi awa boye. To bandi awa, siko yo koto yo, to memi lettre na bus le mettre na biso boy comment donc na nini ya sima o ya sima. To moni denge pesi. E pesi biso. Simple. Loboko na biso. To moni. Siko yo. Pona kozwa kota liboso. Poso totali. Sima. Na liboso. Eza la kandenge mon kote. To moni. Liboso e kota. Simande e bima. Siko ya parti ya liboso awa. Toko kita.
mwana 2 cm awa boye toyena nuna se na demi après tokomemango awa boye oyeza ya sima awa back awa front oyeza liboso ya sima oye line ya liboso. Donc ni manche na biso yango ndenge za osoko lingi okoyoko kata ngo ata ya mukuse suka awa okoyoko kata ngo suka awa donc ndenge zo dependre na ndenge bino moko boko lingela mais tango boko kata na elamba esengeli kobakisa ba mesure a couture to baksa ba miniti awa ta moi 3 cm kobakisa po oya nango boye. Et vous allez penser bien. Ne l'emba kobo sanate, koba kisa mezie ya kouchir. To bandi, to sosoli. So ki keswe za motune zali, bo pose na se toko yanula biso. Toko kata siko yo. Toko kata nan boso oya sima. Mon et sali boye simple soko fungoli oza na mabo oza na manche na yo siko toko kata kota liboso mon soko se to tche boye tomoni ke kota sima etikali mwa munene na liboso eye ekoti mwa muke wana nde ko permettre biso tango ko sale lamba efanda bien awa kota libo eza position liboso sima pe ezi position nango ya sima donc manche na biso yango yo soki bo sepeli nango ndenge to saleli bozanga te kotikela biso na commentaire. Bo s'abonner, bo liker, bo commenter, bo liker pour permettre na YouTube ayeba na ko panza ba video na biso ekende partout. Merci ming oyo nde yonto ngaki to lak sabiso tutoriel ya lelo. Utani bongo na mikolo mizali koya matondo ming. APMusicZone.com.